Kande nalobaki ya bosabone mpona PH Makayabu TV. Bozoka kaka nde wana bokosantire tout ça. Toza awa na lingwa na lingwelao, bozomona kuna lingwelao nde esika tozali na lingwelao. Bomoni kuna awa quartier commune ezali ya nini ya Nsele, nde bozali komona na lingwelao place tozali awa na commune ya Nsele, quartier eza lingwelao. Soki oleki dik nde yango wana toza kokende, ozomona mosala oyo balabala monene ememi soki kole nyonso tu. Oyo eza nzete nini? Makala konki? Ah bon? Oni nzete makala konki yango wana kutu pesi eboti. Eh, nayebi ya makasi ya makala konki. Ndeko botika malamu eh? Okay. Ah, ça va. Eh, merci, merci grand frère. Biso tokei. Nzambe azala na bino. Oyo balabala monene route principale. Oyo ememi banda nzela ti tokomi yango. Bye. Kuna nde kamwa ndako moke oyo totongi. Yango oyo wana ezotala bino. Merci. Abonnez-vous massivement na PH Makayabu TV.